Kitoko Les Amis TV ya biso moko e. Kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko e. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko e. Image ya kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko e. Image ezanga likwanza e. Les Amis TV ya biso moko e. Botala bafilme, botala Les Amis TV ya biso moko e. Bofinga, batonga, botonga. Les Amis TV ya biso moko e. Image ya qualité sans boye. Les Amis TV ya biso moko e. Ebanda boni yo finga Les Amis, Les Amis site kitoko eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Ebanda boni yo finga Les Amis, Les Amis site kitoko eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Kitoko boye. Les Amis TV ya biso moko e. Excellent condition téléviseur, chers amis téléspectateurs, vous nous suivez partout dans le monde entier grâce à Les Amis TV composé www.lesamistv.com. Abonnez-vous massivement, massivement et bienvenue dans votre émission La Culture qui est toujours présentée par la vôtre Prisca Graciela. Donc, big dédicace à tous les abonnés de Les Amis TV. Aujourd'hui, je suis là avec Yannick, un des musiciens de l'artiste Didier Lacoste avec une de Solo. Et là, je dis déjà un grand merci à celui qui est derrière la caméra, la réalisation. Là, je vois déjà Dimitri Bongania, donc Moto Moko bien, big dédicace à toi, big dédicace à celui que j'appelle Papi Mokoto, big dédicace à toi, DNP, donc big dédicace à tous les abonnés de nos amis TV. Là, je suis déjà avec Yannick. Bonjour. Merde. Il y a tout le monde qui nous suit, qui va donner ça va biso, merde, merci à merci, enfin, on va ça va, par la grâce de Dieu, ça va. Moi, toujours par la grâce. Votre avec Didier Lacoste à Carré. Normalement na kozonga na moko moko boye, bapublicité mo na lotala trop mpe na biso biso ejoisala betaka musique soki naloba normalement na ndenge bien. Soki oza musicien, tikala musicien, okota mpe parlement, mais esaka bien te. Yango soki bafan bafan mosusu bakoye neti musique esinga, tu vois, Dieu grand basalaki eloko moko boye, bazwi te. Eza teke bazwi te mpo bafote bango te. Bon, eza kaka likambo na likambo, ezalaka na babengaka nini, ezalaka na temps pas temps yango, ezalaka na moto na moto kote na ye oyo ayebi likambo na ye, azalaka na spécialité ya bato wana. Bamonaki ke non, bakimisa bato, bakimisa. Bon, ngai nano Herve Postila mabe d'ailleurs baexplique explique biso, namona eza eza mosala, mais normalement mpo nazongi na nzembo moko à l'époque nazali pas d'accord. Toyemba moto alanda vele moi, sikoyo oza musicien, oza honorable, tu vois, musique na biso na mwa biso bato mwa ozala te, bafinga fini musicien te, fini honorable esimba te. Biso honorable wana bamaster mso ya général okanisaka bato, du moins etikala na bana. Wana bena nayebi te, parce que même na minute je suis pas mieux placé pour dire ça. Non, c'est un vieux à moi, soki temps ozala na ye, pour avoir porté na porte, pour avoir porté schéma, apporté, c'est un peu ça. Siko objectif na ye namoyeba ngo te, parce que moto ayebaka objectif ya moto so oza pembeni. Quand je suis avec toi, moi, qu'est-ce qui s'est passé hier chez toi, qu'est-ce que tu as envie de faire demain. Mais quand je suis pas avec toi, maintenant je peux savoir. C'est ça. Bon, nga mpena kokabwana eza mwa mpasi. Nga nde nasengaki mpenza. Nde mwana to nga nalobango meme na TV, nalobango bato bayebi, bayebi ke Yannick Dingu naloba nga fona owumela, fona sala plus de 20 ans kati na matiti ya poste. Mais na 20 ans naka 20 ekoki te, mais tokomi déjà na ba 10 ans déjà. Donc 10 ans mosusu etikali wana, natali sikoyo navanda. Pendant 10 ans osali pembeni ya Didier Lacoste, par rapport à makambo na omoni oza koavance yango destin na yo wana? Non, c'est pas pour ça. Wana eza bapolémique oyo naolinga te. Nga mpena nalongwa ye na ndenge bien, je m'excuse, nalongwa ye mpena na ndenge omoni nde mwana to alongwaka na ye po na baorchestre eza mapasi komona leader mpena azongiselo passeport na ye po bamisi ebele yaka so alongwe passeport na ye osalaka tosalaka na mbongo bakangi yango. Mais du moins ke nga mwana alongwe, nayebi kaka nasi na passeport aussi président bana besoin passeport nanga oyo nakoloba vérité, parce que biso bangala neti nakosala te. Du moins côté wana nakosaki ye nano, parce que je vis que so nasengaki passeport directement, balinga pesi na sinon il y a mon vieux Chinese tamepela nzelo atindelanga la mona na carte passeport. Etango apesanga passeport oyo, ayebisanga na misu ya conseil de lokambo. C'était mon dernière émission na ye, peut-être Télé 50, c'est pas la fonction. La fonction, c'est mon frère si aye bakango. Et là j'ai demandé le passeport, puis amemi na na passeport ozolonga te na te président nazwaka passeport, nazwa larmo ana sola. Mais j'avais déjà mes ambitions, parce que namonaki faire déjà un temps na orchestre moko boye, tu vois, on a des enfants, on a des familles, on ne vit pas chez nous. Là où moi je vis, je suis pas à la maison de mon père, de son âme, c'est pas la maison de, je m'excuse, ma tante et ma grand-mère, c'est la maison d'autrui. Et quand tu es là, tu ne payes pas la maison, tu ne payes pas le caution de la maison. Quand nous sommes à. Non, parce que pour le passeport, maman, Si tu n'avais pas fait de si je n'avais pas fait napesanga te, parce que nga babebisanga, omoni, totika ngo na ambassade wana ezaka kuna, fonaki ozwela yango, parce que ayebi ke déjà na bula napesi mpona kanga ye faut passeport na ye, parce que pour ça passeport na monde alelo na bacongo, même bana bana partout le monde entier, bayebi c'est 250 $ faire un passeport. Mais maté comment 350? Na 350, voilà, biso 700 ntango ba 250. Motu moko passer moko esalanga bien, je le savais ça na place amisi 250 $ na passeport nango expira mais asengelanga passeport. Omoni ke ata c'était lolobi okosaki passeport oyo okoye passeport, si au moins l'idée Lacoste refusé, ezalaki mpe une façon de te retenir, parce que tu es un bon musicien, bon chanteur, kaka boye. Mais normalement, lui, il a besoin de moi parce qu'il a besoin de moi. Moi aussi, j'ai besoin de lui parce que j'avais besoin de lui dans le temps que j'étais là, dans son orchestre. Mais je vite vu que ça, la fait na ngai, on a fait na ngai na yolo mabe yango mo nalingi polémique te. Nga mpena nalongola belongoli oyo mpena ya mwana mayele passeport na mwa lokuta moke po facilité nga azwa plan oyo basele oyo bakanga ngo bapasseport oyoka asengaki babule rétention déjà. Donc ngangi passeport ezwa etan, mais ngai yanga kuta yanga kaka na mbata tirki te, donc eza na vierge ata ya lufumu te koti te. Passeport ezalaki na mbata ya Ngola wana, tokenda kenda bavoyage, tokenda, donc page eza vierge. Donc passeport wana napesaki yango kuna na affaire étranger po baselanga ya sika. Oyo eza na vierge, donc vierge ekendeki ambassade moko de États-Unis epe vanda kuna. Ezali mpe kaka de passeport yango na masanga na avile mwamba avile makoli. Ozeki ozobonga wenge, peut-être akenda omoni parfum divers na wenge ya nini? Du moins kolongwa na nga eza différent na bamasala bango balongwa bamanifestant impolitesse bafinga. Omoni lelo nakolongwa nde nalongwa batisi yango, mais nakoleka te mpona loba mabe oyo esalama na kese. Non, j'aimerais bien naloba babien kaka, tu vois, parce que lelo soko bandi oloba mabe kalakala wana ozalaki mabe. Tu vois, je préfère mabe nafungoli nde biso bangala naloba na kati kota moko na cuisse, nafungoli, nakoti mabe, natongi, nabombi yango, nanoloba yango na baproche na ngai na nsima, ta mosusu ya kaka mabe. Mais je préfère là malamu mpena nafungoli motema na nga, naoloba malamu ya ex président. C'est un peu bien que na banelobaka amoni ve wana, même bato batalaka biso bamonaka, mais Yannick wana awana okomisa Lacoste, mais lelo akomolofinga bien, omoloba mabe parce que alobi, c'est pas poli. Moi, je suis né dans une famille qui est bien bien structurisée. Mon père personnel, avant de mourir, a pris le temps de me faire passer sur le banc de l'école. Ngabina un peu intello, intello te, mais un peu intello. Donc nayelo na nango, nayebi ke lelo soki alongo omoloba mabe akute kuna, esalanga décadence. Alors mpona garder standing na nga, et puis mwana moko aza kolinganaka nde soda. Donc soki baterme azalaki pafe nanga, soki omanke kaka na ye, natake yo, omanke, natake yo. Mais je suis pas là sikoyo ndenge nazalaki, nakoma sikoyo balolanga ndoto epafe wana. Oloba te, puisque parfait biloko moko alekaki en pleine émission directement na wenge. Wana sikoyo. Wana sikoyo kaka boye ozala bino bien en pleine émission mpe ketokana. Non, sikoyo wana yango mwana nalobi elongweli nango eza un peu différent. Nga nakosaki, nalobi yango vérité, parce que soki nga musicien mo akosa plan, nalobi vérité na te, balobaka te nazwi passeport nanga, nasengai na ndenge abe bapesenga. Mais du moins je dis la vérité que je trompé mon président pour avoir mon passeport. Alors quand il me donnait le passeport, il me disait déjà que Yannick, je sais que tozwa passeport nga président, ozwa kanga nasina na bord nanga bomisimata makambo ezongasala ndenge ezonga. Mais il savait déjà dès que tu as un passeport. Mais ce qui m'a dit ezalaki kaka Yannick, osali ekomi boke, soki omobendana bendana bafla mosusu balongwa, esalaki ete yo mpe olongwa makasi esante. Voyez, mais nga nalongwe ndenge na bamasante. Parfum d'hiver asali émission akomisi mwa na longo mpe Parfum d'hiver alongwe na absence ya président. Bamasana to otangaka balongwa na absence ya leader. Nga mpena nalongwe boye marié na poste na passeport nanga, mais lui-même, en soi-même, il savait que non, le gars, parce que là c'est Bastratégie en demandant passeport na yo, Tu sais, papa, aller chercher ailleurs. Tu sais, papa qui na Paris ayebaka tika bana. Mwana mosusu akobolami fufu, alia fufu te, mpo alia fufu te, aokende wana na so. Mwana mosusu mwa tielu na mawa, mwana mosusu omona mpenaki alakisiki ya politesse, aliaka fufu te, osuka ye esanga fufu. Kasi matie type ni ya politesse, nase soki otikaki courage, alongwe na présence ya président. Mais ntango nalongwe, lui-même est conscient que Yannick alongwe. Il était conscient que Yannick alongwe ndenge azwi passeport wana. Mais du moins tellement nayebisaki ye ke naobukela yango lokuta mpona récupérer plan nanga mpe nalongola propriété, ozala ata nasala émission naloba mabe te. Donc rien, nalongola présence. Donc c'est différent avec bamasango, balonga baleka na batv, balonga batitoya, babimisa bamabe oyo ntango bazalaki na orchestre babimisaki. Nga du moins, avant nalonga, avant nalonga na banda da koloba na kati ya album na biso, vraiment eza mpesa biso banzembo, tofuta basusu, tosala baclip biso mona mona na biso, promotion ya moko na wana. Mais album ezalaki ya Didier Lacoste, nzembo ya ngai na kati ya album ya Didier Lacoste. Voilà, c'est comme ça, c'est le président qui paye. Mais chez nous, c'était pas le cas. C'était le cas que, enfin, futa studio na yemba nzembo. Yogo, futa studio yemba nzembo. Promotion yo moko. Je savais, je savais. Non, même pas. On a vu, neti nga kuna, oloba kote, neti nga na telle na bi. Déjà nga namonaki yango mabe te. Futa studio, namonaki yango eza 6 mois ya décourager ndenge déjà président nobenga biso ba leader. Biso ba leader. Leader de l'air, alobenga biso ya baleader, tozalaka baleader orchestre biso tuna banda na mutambunga mutambongi leader, ye soki aza leader de l'air, leader. Voye siko nga namonaki yango mabe te. Ntango abenga biso ya baleader, apesi biso makasi, tofuta bastudio biso mona bambongo, tofuti, tosala clip, tosali tona seven bar place, nasala mpe une grande partie ya nzela ya clip, tosali. Futa ba chaîne de télé, ba chaîne de télé na biso lelo po enregistrer a te chaîne moko RTG ou bien chaîne moko donc abeta nzembo pendant un mois, faut solola. Osolola na mpe osolola ba 3000 francs te, faut pesa ba 40 50 $ na nde mosolola un mois. Siko na un mois na so opesa ye 40 $ wana, siko un mois eleki, abengi siko olie tosilani ya parce qu'il faut renouveler. Tu m'as dit là, tu vois tout mon clip dans la passer à la télé parce que c'est pas que opesa bandeko wana mo même bilamba kutu banini, mwa jean body perpète basket po kaka. Banzembo ezalaki? Te, banzembo, nzembo yo moko nzembo neti nga na koma nzembo na nga mona baparolier ya baplan na nga nyonso. Notre père apesa biso, Nzambe mpena azwa mayele, ezalaka papa na biso, apesa biso bato na koma nzembo na nasalaka ngai na kina. Moto akoma te, asombi nzembo? Moto akoma ata sombi la moko, osombi na parolier, apesi yo nzembo. Et j'allais dire, na kati ya orchestre eza mpena bamusicien so bapesa bango banzembo wana capacité même pas ça 250 $ studio, parce que là c'est pas que dololo esalama. Soki na bisi eyeba Alex ingénieur, soki eti monga industriel azala na studio, kasi mpe biso batika basali studio ti batala basali studio na ntina. Voilà, vous voyez, donc tofuta bastudio biso banoko wana neti neti nanga Alex Ngoma, ye moko ingénieur, ye moko réalisateur. Vous voyez, nafuta 250 $ à clip, nafuti 250 $ à studio, nana baaffiche, nana banini, tu vois. Biso moko tofuta banini biso, mais fe na biso président azwi nzembo ntiango na kati ya YouTube Delta Production oyo eza YouTube, le compte YouTube ya Didier privé na bino. Voyez, neti nzembo nanga, campagne oyo nasalela nzembo nanga ekotisa bavue wana na oyeba te mpona bosa na kokosa te, donc fona tala mpona loba, mais eza de ebele, plus de bamille, milliard et quelque emati déjà. Bavue wana déjà eza mbongo. Mbongo wana nga bayebela te na 105 na YouTube Didier Lacoste ntango ozali na ye poto. Donc j'espère que na ba non, non, wana yebi te soki mpo nayebi daya bavi soki oti ebele, mbongo nango eleka, mbongo nango ntango eleki, eleki na compte, eleki ntango mpe vers oti poto naye te yoko mwa sango oyo ndenge masolo bien, yoko mwa 500 yango oyo ndenge masolo eleki, sala sous promotion. Moi-même, je fais la promo po bato batala même nzembo nanga ata une fois na TV po moto akanga nga, nzembo eza bien, apeso félicitation na nzembo. C'est moi-même. Vous voyez, Didier Lacoste a rien fait. Il a fait seulement que prendre la chanson, mettre dans le compte YouTube Delta Production. Pendant tout ce temps-là que tu as fait plus de 5 ans, 10 ans. Je fais plus de 10 ans. Plus de 10 ans dans la Depuis que tu as toujours en train de subir ce genre de okomi mpe na niveau parce que omoni partant devant alongwe ya likambo non, il est capable de Yana dash mo balobaka ozanga mbongo yo kokende wapi, eza libanga na molili. Ozanga mbongo yo kokende wapi, eza libanga na molili. Quand ça brille chez le voisin, fait pas la fête, ezalaka nde mabere. Njalisita na asengi na Nzambe lotisa bomengo na ndoto oyere po bomengo ekoti nyongo ya yongo na ngai, po bomengo ekoti nyongo. Donc omoni, ozanga mbongo oke wapi na Congo oyo na bambongo? Quand ça brille chez le voisin, fait pas la fête. Je peux pas faire la fête si ça brille chez mon président Didier Lacoste, mon ex. Je peux pas faire la fête. J'espère même pas que lui peut faire la fête parce que lelo Yugwa longwe nga na nga na palais, nga na calcule non, nga na te lokwa frère na nga ye alongwaki mpo acalcule ka préparaki. Moi, je rien préparé, je quitté pour pas faire mal à mon président. Mon non, petit nanga longwa nga pufungaki na poto. Non, je suis standing à la maison, je suis bien à l'aise na vai nanga na palais, marqué un peu de soucis, je suis là, je me concentre. Naosambelaka Nzambe na nga, Nzambe ya lilobi. Je peux pas calculer. Nga nalingi te nalongwa nasali mpasi na Déjà le temps aujourd'hui il y a Non, nasali mpasi parce que moi-même je calcule na moni moni tout ça. Lelo j'ai un enfant qui est à l'internat, il a soki totelemi ya lema ya baujani ekoma mais so approché moi Gaël peut te dire c'est mon père parce qu'il m'appelle même pas papa, il m'appelle Yannick. Pourquoi il m'appelle Yannick? Mais c'est ma fille. À chaque temps je peux te montrer mon téléphone, ma fille m'appelle, mon père, c'est moi qui je me fais un cadeau, je me dis quand tu vas marquer, ma grande je me fais un cadeau et c'est moi qui envoie les cadeaux chez ma fille. C'est moi qui envoie l'argent de production, c'est moi qui paye le. Vous voyez, Gaël, Jessie aza awa, André aza kote kuna, atanga kuna. Vous voyez, ata na ofuta minanga te, me nakotina te loo mwa boye ata mwa 20 20 euro na mibale baza papa, nakotina ata mwa 20 euro na nga ekende mpona mwana ata nga na mare na. Mais j'ai le droit ya otinda parce que mwana nga likonzanga papa, moi cantine banini, j'ai pas d'argent, banini bafutaka yo banini, mais tu vois, mais j'ai le droit ya mosu ata mwa 10 euro nanga nakotina western na sei, je t'envoie quelque chose, tu peux faire ça, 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 on va prendre ça chez la mère. Mais du moins quand je fais pas ça, on vivre, nga na vivre bien, mais bana nga vivre bien te, je ne sais pas. Maintenant, maintenant là, tu es à la maison, tu penses sur la orchestre Non, dis-moi. Non, dis-moi. Dans l'âge que j'ai, je peux pas prendre. Non. Une allure de faire un orchestre, wana nasala mpenza oyo balobaka kosala erreur moko boye, même yo moko omiyeba te bakosala. J'ai le droit, je suis encore jeune, j'ai le droit de okota orchestre asali susu oyo mpona na makambo nzoto omoni type eza apesaka passeport, aolela te, mais aolobaki na na besoin mona neti olongwa parce que ayebi ke mwana wana makambo totelemaka na podium. Ata ya frère na nga akewenge wana azalaki, soki totelemi partout, tokenda na balwanda, partout totambola, eya na bato bayebisangaka: "Ah ya oye na podium mpona yesu ezali makambo ya te." Donc eza teke bavimisaka motu, bakoloba oyo bamona. Ata tobetaka na bakeli partout, tobetaka na kusu, bango bando oyeba nga aza nanga na se mama samso ayeba so na mati ye ozalaki peut-être depuis obike to mati obi tomoni makambo neti change na podium bakuni nayemba, mais kotelemaka change, parce que ntango apesa makambo talo, ah ya wana makambo masi oyo bona na makambo na nga, moto aza na mosala na ye abangaka te, asala mpe na kuzu te, ona prépare likofi mondo aobima no nakozala mpe na vai na nga na temps na sans vraiment. Tu penses aller toquer na Bon, nga na miti na biso orchestre, orchestre ezebele. Napesi baprésident tout orchestre tout mbote, napesi Masanga Fabudas mbote, napesi président Longino mbote, napesi président Déplique mbote, napesi Noël Makanda vie nanga mbote, napesi Zofire mbote, napesi bango tu baboga, napesi mbote sasa frère pour moi, napesi mbote, napesi mbote. Non, bazelanga te, bazela. Non, napesi bango mbote, mais bazelanga te. Mais ofanda mpe boye te, bazeloka parce que Te, napesi bango mbote, mais bazelanga te, po nzembo moko nzembo ayembaka, nzembo moko nzembo ayembaka. Logique eloba mwasi abalana na mobali ye. Logique eloba babota masala libota. Logique eloba mwasi apesa mobali lokumu ye. Mwasi na ndako, mwasi azali se moungu. Logique eloba mobali asalela mwasi ye. Mwasi akufa te nzala kota pete bapiaka ye. Logique eloba boyebeya. Dengene. Na moyo kota libala siro ya sango monere ezalaka te, c'est un jour un succès. Nakomi osala semblant na kati ya butu se kolelaka jolili ya kala. Dans logique, dans la logique ya bafaire bazela. Parlons un peu de ta chanson. Oh, vocal à faire, vocal à faire na ngai. Vocal wana beti, vocal ya grand frère na ngai. Grand frère na ngai Lola, napesi mbote na ngai makasi wana fe na ngai mpenza. Ayebisa nga soki nga na mwa liboso, il faut na mwa mibale po asoda. Basoda kaka fe na ngai mwa afia. Ayebisa nga bi nanga petit oyo ane petit moko boye apembeni na nga te kosala makambo lokola nga mwa liboso mwa mibale abitaka osenga nga te nga mona longa place nasala na yo luko yo omona nde bende bende yo balalaka pembeni okota petit omani mwana bende, tu vois, omona, tu vois, c'est un grand frère qui est amona nga te chaque jour so na ye chez ye akoma lisolo moko propre moko eza te mpe bati kala mamanisi kibela mama omoni Yango ofundeli yango. Te, nzembo eza yanga, nzembo eza yanga. Nzembo eza ya mbongo. Mais oyo ese ebimi, oyo ese ebimi wana eza esu yanga te, ekomi ya bamilomani oyo bayoki bonne, oyo bayokaki bonne musique, oyo bazalaki banosala bato mabe sans le savoir que kofinga te, kotonga eza arme ya bafaible na ye. Nzembo je pas dire la parce que na minute eza na compte naozwa mbongo ya batéléchargement kotinda minute bato batélécharge, naozwa mbongo ya téléchargement. Je sais pas son album ebimi aotyango so atyango so na kati ya album r album bato batala ngo so na se ake moto ango mbango na YouTube, nayebi te. Ouais, nazali na kati kuna na mwana nga tobela, me mwana nga komi nde balobaka mwana mwana wana mort né, mwana nga mort mort na komi mort né. Donc, Yannick, déjà, pour faire plaisir à tous les abonnés qui nous suivent, voir Capella Makambo, les arrachants na yo, pour faire plaisir à mourir à bonne musique, na fan na yo et tout, malheureusement na yo, pour ça, nous c'est au chef na yo, vraiment. En attendant, bon, tout se passe là, le on va se moi, na Capella, pour faire plaisir à tous nos abonnés, à nos abonnés. Mikolo nosaka biloko ya sika, mikolo nalini neti mikolo basere moko mpe basere nayebi moko babebe nayebi bango bakanda soko nayebi basere bajuju. Juju atekinga na ya bacordonniere, atali pape ebula faske bano ezalaka na position nango pabri noir esombinga nde na mbongo e juju. Juju atekinga na prix ya bacordonniere, juju ameminga na seve na atikelinga kebano, juju akenanga na wenze atikelinga bamama manevre. Juju ateki ngai, juju atekinga na prix ya bacordonniere, ata tiela chechece azalaka na bor na ye, salelaka ye pere zuwa ya baplan oyo naolinga tomoni te wana ya baplan oyo naomema place oyo, place oyo bafungoleli nga deya porte. Donc naolinga oloba te, bafungoleli nga deya, me naolinga oloba te. Bato bayoka te. Naolinga oteka te. Bato bayoka te. Wana na leto liboso na lobi bato bayoka. Bato bayoka te. Bayoka. Limite po moto asongisongi omwa teke so na bandi oyeba pusi caméra, donc te bato bayoka. Eza secret, ezalaka secret ya babona de Sami TV, ya basanga Papi Mokoto ya DNT, donc Bosi na biso Papi Mokoto, nalingi ezalaka secret, nalingi ezalaka secret. Yango moni tellement nalingi eza secret, likolo se référé to na biloko ya bon frère. Na ba plan mosusu napesa mpe na nga nose référé na ngo esangaka mpasi. Nalingi nde nafungoli motema wana, bombi makambo ya mabe, makambo malamu nalingaka te nasala makasi. Yango basere ba bajuju, basere comme basere ba bajuju, nga grand juju, juju, donc grand juju. Donc basere, batantine, batonton, ozalaka plaisir. Moi kasi ndebeta, et surtout qu'il y a la belle voix que j'ai, et surtout que garçon atelemi oyo, il sait chanter, il sait danser. Nayaka na port ya makasi na baorchestre na soda, donc non, je peux pas l'appeler pour faire routine. Non, juste Non, je peux pas le faire, je peux pas le faire parce que non, tu oublies pas. Quand ça brille chez le voisin, fait pas la fête, ezalaka nde mabe. Minti aza candidat malheureux, voyez. So nabengi ye yango wana, osala ye, olakise ki chantage, tu vois. Non, non, soutenir mpe nanga na baprière que ndenge bato mosusu balongwa na orchestre na so ndenge biso tokwe orchestre efo koya. Non, non, soutenir ve ndenge biso neti nga na mama na nga na bien ve acontinue kitoko, makambo ezala malamu, asala makambo oyo ntango biso ozalaki bande koestime esala, asalaka te. Kaka master batikali wana, ata balingaka te te te, mais asalela bango ekosala bien, parce que eza na bato mosusu na kati ya palais, okozwa miel te, mais moto mosusu ayi nsima azwi miel, mais yo souffrir, voye ezalaka nango. Ah oui, c'était un grand plaisir d'avoir ce beau moment. Bon polémique. Moi, trouvé la belle moi trouvé là de la part ya Yannick. Donc, sentiment miso pour se confiner, mais mais tout le monde déjà on dit ah ouais, donc on m'a dit on m'a dit ça miso. Nzambe ya sala motema comme Cour suprême, papi mokoto. Nzambe ya sala motema comme Cour suprême, esika décision sincère ya moto eutaka. Nsunga mputu janisita motema soki ye mponi yo nani outili wapi bongo change ya vie. Biso bana yogo, nous vous avons qu'un seul choix: sambelaka ta mokolo moko na nzela, tubelaka ta mokolo moko na mposo, fukama. Nabombi mpena, nabombi yango. Nayebisi kaka bato, omoni mabe ezalaka so olongo na orchestre, oyaka koloba mabe. Nga na préféré na nga te nayaka koloba motikela poste na longo po mpiaka. Non, na longo na nga kaka po nga mo na comprendre ke fo nalongwa po nzembo na nga déjà eteyanga. Soki makambo mosusu na nga osala lobi, nasala ngo te, parce que avant nateya bato, yo mofo miteya déjà. Tant nayemba tubila, kofinga te, kotonga te, ba arme. Je peux passer la télé pour dire que non, moi la poste de côté. Non, non, je peux pas faire ça. Yannick, un message de bafan oyo baza blessé ya départ de la poste na bango, bazozela encore Yannick apesa le meilleur côté oyo okema tuta solika. Nga na ye moto oyebi, donc nadimi mpe nga na moto ayebi. Mpona bafan nanga ba un peu blessé, excuse nga na frère na bino, na mwana bino, na ya na bino, na masa na bino, na petit na bino, donc na cousin na bino, na nyonso mpona bino. Nayebi ke ebele bablessé, ebele mpe ntango mosusu basepeli. Non, yani na biso tondo, biso mpe tondo bulelo na liso ya mosika ozala boye, mais du moins na wana on a parlé mikolo oyo bao bablessé se conforter na baacapella na nga. Napesi bocomprendre que le garçon, c'est un soldat, il restera toujours un soldat par la grâce que je suis là. Bozala plaisir, bosepela place oyo, bocomprendre ke na okende nandimi te ke bozala déçu. Bosepela, bobandoswaka babonne message quoi, nde bozwa bavocal na nga ya kitoko, babomba nde bozwa batubela, bozwaka mama kitoko, parce que je sais, je peux pas savoir que un grand joueur avanda na banc, baobetisa bato ekwaka ata na orchestre. Donc bapesanga espace parce que j'ai du talent, j'ai une grande carrière musicale pour moi. Donc nana makambo ebele osala, donc bapesanga kaka temps comprendre. Donc mozala bino apaisé. Dédicace, wana apesa dédicace mpona numéro ya contact. mpo bato ba contacte nga mpona kofortifie nga po depuis nalokobi ya moto abenga nga te à part moi nga moto abenga nga te abenga nga moto quoi ye mpe nayebisi ete que je quitté là où je travaillais mpo na nini te bamona ka blessé. Donc numéro nanga contact yaka plus 243 ya wili musheni mpe nanga biso mbote 81 58 86 459, plus 243 81 58 86 459. Donc quand vous appelez, ozwanga directement na Facebook. Nakomaka Yannick Dindo, marqué bakatimi baconnexion mamutu, mais bato babengaka na baconnexion. Soki obenga, benga mpe na limwa normal, kobipe te mpona orappele te. Yobi naa na position faiblesse, naa na pale position faiblesse par rapport à faiblesse. Donc dédicace na nga, napesi mame Minzeba ya tosepela mbeto, napesi ye mbote na monde place azali na mobali na ye. Napesi grande sœur na nga René Bilebilele, Jani Sita Ntsuma, kutu bamamicu ve nayemba tubela déjà sala ya makambo fo nasala tubela oyo oyebi na bavi na monde esala makambo esala bomisa diske te, mais tubela eyaka tubela. Napesi mpe nanga mbote, napesi bave nanga tout ya poto poto. Je salue mon grand frère Lola Dindo, je salue toute la famille Dindo, je salue mes enfants Riti Exaucé, je salue Gaël Dindo, je salue Andrea Dindo, je salue Jessie Dindo et je salue aussi bana basœur nanga Tina. Et napesi eza na biso ya komisite na biso Papi Mokoto oyo ebika coup de chapeau na yo et cameraman na biso Dimitri Bongani, Dimitri Ballon d'Or, Dimitri Bongani. Talaka tema malamu boyina na mona te wana caméra. Très joli, bien habillé. Ah oui, de bonnes choses ne tardent jamais. Donc, nous sommes déjà arrivés à la fin. Merci à vous tous qui étaient branchés. Continuez de vous abonner massivement, massivement, massivement. Composez www.losamitv.com. Abonnez-vous massivement, massivement. Un grand merci à celui qui est derrière la caméra. Là, je vois directement Dimitri Bongani à Ballon dans le comme Bébé Awa. Big dédicace à toi. Un grand merci à mon boss, Papi, mon toute la famille Kalonji. Un grand merci encore à celui que j'appelle TNP, donc partenaire privé là-bas. Donc, dédicace à toi, big dédicace à Igo Moukompa. Et merci à tous nos abonnés de Amis TV du Congo. Big dédicace, un grand remerciement à tous nos abonnés de mes amis TV. Quant à moi, Graciela Miska, je vous dis, continuez de vous abonner. Merci, à la prochaine. Sans oublier, je ne peux pas oublier, mention na posé gérant trois fois Mongol. Wana gérant na biso Seven Bar, sans oublier Boss Hugues, na batravailleur na ye, baminier to baza wana, bakebano bango tout, napesi bango mbote et bonne année na bato tout. Donc bonne année e nasengi kimia na mboka na biso Kongo, biso mpe babiso. Normalement, ah, pene ezalaka gratis. Nayebi te, nga na si nasusaka na nzela wana, nga donc yango nde makambo nayebi te. Nakokende déjà, totelema. Naleli Kongo, nga naleli yo mongoni, okosalaka nga boye bakutu. Nalingi otika kotambwisaka nga motongo. Ngayemba aleluya likolo yoko mapata mafungwama makabenisa bolingo mabiriso likolo osimaka botaka mbuma ya yongo. Naleli Kongo, nga naleli yo mbongoni, okosalaka nga boye Dimitri. Nalingi otika kotambwisaka nga motongo. Ngeyemba aleluya likolo papi mokoto mapata mafungwama makabenisa sitoyo. Makambo ya boye tomonaka yango kaka na bamitingi ya baprésident, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya baministre, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya badéputé. Mais botala sikoyo ekomeli nga wapi na Les Amis, deux micros à la fois, hein? Nini par ailleurs kaka awa na Les Amis TV. Bato nyonso oyo bolingaka masolo ya kitoko, bato nyonso bolingaka boyeba makambo oyo elekaka na kati ya mboka, bato nyonso oyo bolingaka boyoka bacomédie ya solo, badivertissement ya solo, bato nyonso oyo koseka esila bino, bato nyonso oyo bambuma ya koseka ekoma ekoma kolokolo, balobi nini par ailleurs kaka awa na Les Amis TV. Les Amis TV nde makambo, hein? Les Amis TV nde makambo. Bolukanga kuna te, bolukanga mpe mopanzi oyo te, bolukanga mpe likolo te, ni kutu na se. Parce que nafandi nde na kati ya Les Amis TV. Balobi bino nyonso bosabone. Kosabone eza nango ya ofele. Soki obeti kaka Les Amis TV, ntango kobimisa yo na Les Amis, ba image ya Les Amis, obwaki kaka miso na yo mopanzi. Okomona esika moko bakoma na rouge s'abonner. Eza nango ya ofele. Ozwi kaka mosapi na yo. Mosapi yo osalelaka makambo ebele wana. Mosapi yo okotisaka na liso mpona kolongola bipoti. Mosapi oyo yo oyebaka na kosala likambo oyo oyebeli. Ofini kaka na rouge wana tui. Ekobimisela yo ngonga. Soki oza moto ya katolike, okoyeba kobosana ngonga te. Soki oza moto ya misioni, okoyeba kobosana ngonga te. Ekobimisa ngonga moko wana, ofini lisusu ngonga wana. C'est-à-dire ekokomela yo ok seke okomi e na les amis. Wana okobanda koprofite na baproduit nyonso oyo les amis TV. Eyoki nga? Abonne-toi. Et nous allons s'abonner et nous abonnerons. Ceux qui s'abonnent, nakosengela epai ya Nzambe asabonne mpe vino yo na buku ya bokonzi ya lola. Mais soki osabonne te, Nzambe nakosengela yo ata okota na lola 10 jours ya lifelo, oyoka moto ndenge etumbaka moto. Soki etumbi na loboko, oyoka ndenge eswaka. Soki etumba yo na kati nzoto mobimba, okoyoka soma nyonso wana mpo osabonaki te na kati ya Les Amis TV. Nulle part ailleurs ici, Les Amis TV, I love you. Les Amis TV, I love you. Papi Mokoto, good morning my friend. I choose is chaîne kitoko lilo. I choose chaîne Kutorio. I love you. I love you, papi. I love you, Mokoto. I love you, papi. Les Amis TV. Bon s'abonner.